Shalom, shalom. Nous allons démarrer quitte la mission de prière. Nous allons démarrer quitte la mission de prière. Shalom, shalom, sœur Claudie. Shalom, évangéliste Nathalie. Shalom, bandokonion sur la sauce connectée. Nous avons la prière à 23h30. Bien aimé, nous avons démarré la prière à Bissau. Nous avons démarré quitte na Bissau ya lelo. Shalom, shalom, maman Odette. Tout démarré, tout démarré. Shalom, shalom, Mandekonadiso et Mekon. Shalom, Asie Raf. Shalom, Mandekonadiso sur la liste connectée. Toujours démarrer, prière la Bissau. Toujours démarrer, prière la Bissau. Alléluia. Nous pambola nzambe pona pokwa lelo. Nous pambola ye oya bateli biso pendant toute la journée, à battre le biso na misala, à battre le placement na mituka, à battre le biso na ba voiture. Tozo banda prière na biso ya adoration, tozo pambola ye, tozo metola ye, parce que aza merveilleux. Adorer nzambe na yo, banda ko adorer ye, banda ko netola ye, banda ko yebisa ye merci. Merci pour Nata Oyo Pesinga. Merci pour le moment Oyo Pesinga lisusu naza na présence na yo. Ozo remercier pour na butu oya kitoko apesi yo, pour na journée kitoko apesaki yo, pe na butu oya lelo, pe na kimia oyo nzamba tiela ndako na yo, na libota na yo, et puis na bandeko nyonso baza cher pour na yo. Topamboli nzambe pona bolamu na ye. Bondela nzambe siko sali. Tozo prier bien aimé. Prier les bons dieux. Bondela nzambe na yo. Bondela nzambe na yo bien aimé. Alléluia. Tozo prier les bons dieux. Bondela nzambe siko sali. Oh, gloire au Seigneur. Alléluia. Oh, Père éternel. Topamboli yo, tunetoli yo nzambe. Toza reconnaissant pour na bolamu na yo. Toza reconnaissant pour na soirée à lelo. Obatela kibiso pendant la journée. Na journée lelo nzambe tomoni bolamu na yo. C'est pourquoi tu es kopambola yo. C'est pourquoi tu es connaître la yo les vivants. Tu es connaître yo aux âmes merveilleuses, Seigneur. Bolamu na yo na mapota na biso. Bolamu na yo nzambe. Oh, gloire au Seigneur. Alléluia. Tozo pambola ye po aza nzambe. Nzambo abateli yo bien aimé. Kolala kolamuka eza habitude. Soki omoni mokolo lelo piere mezaka ngolo nzambe. C'est pourquoi to pambola ye pona bolamu na ye. Tosoko élevé trop na ye pona merveille na ye. Mosusu azate lokola ye. Alléluia. Moko te akokani na ye. Moko te aza lokola ye. Nzambe na biso aza merveilleux. C'est pourquoi tozoko adorer.
esika ozali bien-aimé banda koatore nzambe mpo na vie na yo, banda koatore nzambe mpo na sante oyo apesi yo, banda koatore nzambe mpo na vie ya bana na yo, banda koatore nzambe mpo na foyer na yo, banda koatore nzambe, haleluya, banda koatore nzambe na yo bien-aimé mpona bandeko oyo botama na bango. Sango moko te ya mabe eyeli yo na matoi. Tangu nzambe abomba mabota na biso, tangu ba oya biso baza na kimia, biso pe tokozala na kimia. Banda koatore le bon Dieu, banda koelefe ye, banda koexalte ye, il est merveilleux. Banda koatore nzambe na yo, banda koatore nzambe na yo, haleluya. Bien-aimé, tosenga miséricorde na ye, tosenga miséricorde nzambe na bafi na biso, tosenga miséricorde nzambe na bafi na biso, senga miséricorde nzambe na fi na yo, miséricorde nzambe na fi ya libota na yo. Nzamba mona bino, nzamba mona ba oya yo, nzamba mona ba oyo botama na bango, nzamba mona bomoi na yo, mawana ye kita likolo bomoi na yo. Oh, c'est la grâce na ye écoulée. Oh, la grâce écoule encore, bien-aimé. Oh, c'est la grâce ensemble écoulée na fi na yo. Le miséricordieux amour na yo. Le miséricordieux qui tisa mawana ye likolo bomoi na yo. Le miséricordieux, alléluia, notre Dieu est merveilleux. Oh, c'est la mawana ye kitana bomoi na yo. Alléluia. Loba ete nzambe monanga na pokwa lelo. Na pokwa lelo na ye liboso na yo étant comme royaume ya ba sacrificateur. Na ye liboso na yo pona ko présenter au fina ngai. Oso prier, oso komi kitisa na présence na ye. Oso komi kaba na présence na ye. Osenga ngolu na ye kita likolo na yo. Oui, nzamba kitisa faveur na ye na vie na yo. Que le sang de l'agneau et le kanako justifie na pokwa lelo. Osenga grâce à nzambe, faveur à nzambe likolo na yo. Bondela esiko zali, gloire au Seigneur. Priez le bon Dieu. Bondela nzambe na yo, bondela nzambe na yo. Alléluia. Oh Jésus. Oh, gloire à toi l'agneau. Yahweh monangai. Miso na ye mona ngai, ngolu na ye kita likolo abomoi na ngai. Hallelujah. Banda komi kabe paine, banda komi tike paine ye. Oh, gloire au Seigneur. Il est merveilleux, Jésus. Alléluia. Oh, gloire à toi, l'agneau de Dieu. Tu es quoi, toro na soirée, alléluia. Tu es connaître là parce que vous êtes merveilleux. Tu connaître la yo po ete yo pesa ki biso mokolo lelo oyeza mercredi. Nango tolobi merci parce que kalate tozo traverser na yo nzambe. Toko ta jeudi oyeza mokolo musu. C'est pourquoi tozo ko adorer yo. Tozo ko élever yo le grand Dieu. Miso na yo monanga. Miso ne mona libota nanga mona ndako nanga bande ko nanga na botama na bango. Na sengi grâce na yo. Na sengi miséricorde na yo nzambe zaliko na biso. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Oh, gloire au Seigneur. Alléluia. Amen, amen, amen. Tu veux tenir sur la biso maboko makasi. Gloire au Seigneur. Tolingi tout ça la partage. Tout ça la partage, exhortation. Exhortation et la parole de Dieu. Tout ça la partage et exhortation. Il y a un peu comme ma biso na prière. Si tu peux traverser, tu peux t'en apporter à jour et lundi, jeudi. Kalate dans 15 minutes, tu peux t'en apporter à journée mususu. Ok, tu fais bien biso na mukanda ya te Samuel. Mukanda ya te Samuel.
Oui, Toto Fungula 2 Samuel, chapitre 12, commanda verset 15. Tina verset 18. 2 Samuel, chapitre 12, verset 15 à 18. De Samuel, chapitre 12, verset 15 à 18. Comme un tableau, il y a écran. De Samuel, chapitre 12, verset 15 à 18. Bible Bible. Merci. Merci la bande de Kobakomi. Gloire au Seigneur. Merci beaucoup pour la présence nayo. Bible Bible. Bongo Nata azongi epai na ye. Yahweh apesi maladi makasi na mwana oyo mwasi ya Uria abotelaki David. Bongo David abandi kobondela Nzambe pona mwana azalaki komilalisa nzala pe na butu azalaki kolala na mabele. Na bandeli verset 16. Bongo David abandai kobondela Nzambe po na mwana azalaki komilalisa nzala pe na butu azalaki kolala na mabele. Verset 17. Bato na ye ya motema babondeli ye mingi alongwa na mabele, kasi ye alingaki te pe abandaki koboya kolia ata eloko nini na tango bango bazalaki kolia. Verset 18. Sima ya poso moko mwana akufi pe bato na ye babangi koyebisa ye yango. Bakomi koloba na bango tango mwana azalaki nanu na bomoi. David alingaki koyokela biso te. Bongo sikoyo ndenge nini tokoyebisa ye te mwana asi akufi akoki komisala mabe. Verset 19. Tango David amoni bato na ye babandi kosolola bango na mongongo ya se, ayebaki te mwana esi akufi. Bongo atuni bango mwana akufi. Bango bazongisi akufi. Amen. Voilà. Oyo eza lecture na biso touti kotanga na mukanda ya 2 Samuel chapitre 12 kobanda na verset 15 ti na verset 18 comme pour ça la lecture nyonso pour comprendre l'histoire bien. Bible eso parler natina ya histoire ya David elongo na Betsheba. Eloko na ningina lobela plus awa ezali innocence. Yango ezali thème ya exhortation na biso l'innocence. C'est-à-dire quelqu'un oyo aza innocent. Quelqu'un oyo ayebi eloko te maza victime. Yango ezali thème ya exhortation na biso. Na pokwa lelo, bien aimé, soki okozala prudent, pe okozala sensible,
exhortation oyo eko transporter biso na kati ya prière ya lelo jusqu'à ce que toko posséder journée oyo ezopanda dans quelques minutes awa po tokota jeudi. Tolobaki toko tika prière ya 23h30 jusqu'à ce que to traverser année oyo, parce que année oyo ezali année moko koti makasi na histoire ya l'homme, et puis ezali année moko ya bitumba, ezali année moko esika to vivre comment ba appui ya séjour des morts ezalaki ouvert, et puis ba proche na biso ba kufi ma bebele salami. Alors biso to tika te jusqu'à ce que to traverser mbula. Pour traverser Mboula au 2020 en 2021. Voilà, rapidement, exhortation na biso ezolobela mingi na tina ya innocence. Na mutu oyo aza innocent. Mutu oyo asali mbebate. Oyo ezali histoire ya David na ya mwasi ya batu Urim. Ndenge bibelobi David abotaki na mwasi ya Urim. Histoire ango, naza sur biso nyonso toyebi yango, eza histoire mo eza tellement profond et puis dans la profondeur epele histoire de David na Urim na Betsheba na te yango balebele. Mais nalingaki nalobela point ya mort ya mwana oyo. Tangu David amonaki mwasi ya batu Urim, bibelobi ete David azwaki mwasi ya batu et puis akushaki na ye. Tangu David akushe na mwasi ya batu, Bible soloba ete azalaki femme mariée, mobali na ye azalaki soda ya Israël, azako bunda pour la libération ya Israël. David mukona kindeki na combattre, a préféré ki apema amataki na terrasse ya immeuble, azako tambula moni mwasi wana azako sukula. Ibelobi azalaki mwasi kitoko na kotala bena miso ya bomoto. David azwaki ba information pour na mwasi wana. Alors abengisaki pe akushaki na mwasi ya batu, le roi David, l'homme selon mon cœur. Akusha na mwasi ya batu et puis atia mwasi wana zemi. Alors mwasi wana azwa zemi, na zemi azwaki ayakobota mwana moko. Bible zoloba ete tangu prophète Nathan ayaki kopamela David, tangu apesi proverbe prophétique, tangu apesi lisese wana, parce que na tangu akalezalaki so ba pesi yo lisese, so ba poser question, réponse oyo ko répondre yangwana ekozala sentence na yo. Yango pe salamaki pa ya roi David, tangu apesi réponse, sentence ne salamaki wana. Siko Bible zoloba boye, tangu Nathan asakoli, Nathan abimi asongi epai na ye. Et mwana ya David oyo babutaki na Betsheba abandi kobela. Abandi kobela. Pendant que azalaki kobela, David aebaki secret ya prière. David akotaki na prière, azako lala na mabele. Aolala na mabele, David azo prier. Aobondela Nzambe afin que mwana wana akufa te. Mais soki otangi na verset 15, Bible soloba ete Nzambe mutu afrapaki mwana wana. Nzambe afrapaki na malade. Alors David a so prié le bon Dieu afin que le miséricordieux ayokela ye mawa et puis na mwana na ye, afin que mwana wana kufate mais abika.
azalaki kolia te, azogene, azolala na mabele, azosuplie Nzambe. Azalaki na attitude moko ya supplication. Mais malgré attitude na ye ya supplication et puis ya kolela Nzambe, Bible eloba ete mwana wana o David aza kolalela te, aza kosala ba jeune, mwana ngo aya kokufa. Etango mwana wana akufi, alors David atelemaki. Atelemaki, sali na ye, bazalinga koyebisa ete bazala kobanga peut-être le muswa ko komisala mabe. Parce que bamonaki attitude ya David pona maladi ya mwana wana ezalaki penza na komitungisama. Eloko nini naloba na pokwa lelo pona prière na biso, mwana ya David azalaki innocent. Batu basalaki lisumu ezalaki batu mibale. Ezalaki David na Betsheba. Bango batu basalaki lisumu, et puis David mutabomaki Urim le tien. Les deux personnes, David na Betsheba, bango batu basalaki lisumu. Alors, batu basalaki lisumu ezalaki David na Betsheba. Mais na kati ya lisumu na bango, mwana wana asengaki te abotama na relation wana. Landanga bien. Mwana wana asengaka te abotama na relation wana. Mwana wana tangu David bazo koboka, baosa lisumu, bango mibale na Betsheba. Mwana wana aeko botama na kati ya accident wana. Et na kati ya accident wana, porte fungwani, alors mwana wana aeko kota na mokili. Tangu mwana wana kota na mokili, abotamaki na nzela ya accident ya relation moko oezalaki mabe na miso ya Nzambe. Ya mwasi ya batu, ye David azwaki mwasi ya batu abotisi ye, asangani na ye mwana wana aekota na mokili. Tala lolenge mwana oya botamaki. Etango mwana koti na mokili, Betsheba azwi zemi. David eloko ni na salaki. Aluki akamufule zemi wana. Abengisi mobali ya Betsheba wazalaki kuna na front, na bataille. Abengisi po aya na ndaku po abana kolala na ndaku po David aloba ete eza zemi na ete eza zemi ya soda na ye. Mais mabongisi nyonso David asalaki esimbaki te. Lisumu ya David edma na mpole, et puis mwana wana abotami na kati ya relation wana, le pauvre innocent. Nalobi le pauvre innocent. Et tant mwana wana abotami na kati ya relation oyo, eloko ni salamaki bien aimé. Eloko salamaki Bible lobi na verset 15. Nzambe aye ko frapper mwana wana. Likambo kokamwa. Nzambe aye ko frapper mwana oyo abotamaki na kati ya accident ya relation wana. Nzambe a frappé mwana wana verset 15, et puis innocent abandi ko souffrir, abandi ko pela sérieusement, parce que ayena mokili, a koti na mokili, mais a koti na porte moko il fallait pas côté là. A koti na nzela moko ya accident il fallait pas côté la nzela wana. Bien aimé, na mokili a seto ponaka basi. Na mokili ya se to ponaka métier, mais na mokili ya se to ponaka mamate, to ponaka petatati. Alors, le pauvre innocent, mwana batu, apona kite abotama na nzela ya relation wana. Apona mate abotama na nzela ya bosangani wana. Mais le pauvre innocent a ebotama na kati ya relation wana.
Et tant que botami na kati ya relation, ezalaki relation moko ezalaki négatif, ezalaki relation moko il fallait pas, mais esalemi ye abimi na nzela. Tant que botami na kati ya nzela, alors Nzambe au lieu à frapper Betsheba, au lieu à frapper David, mais aeko frapper innocent. Mwana oyo ayebi ata eloko te. En réalité des choses, il fallait Nzambe à frapper Betsheba. Il fallait Nzambe à frapper David. Mais Mwana Batu étant que innocent, le pauvre innocent Mwana Batu, azala frappé na compte ya Betsheba, na compte ya David. Il faut à souffrir, à bela, à souffrir, si aye kokufa pour na lisumu ya David na Betsheba. Ma peni ni mwana oya salaki. De mutuna nanga ezalaka mbala mingi. Mwana oya David ma peni ni asalaki po a mérité souffrance et puis a mérité maladie wana et puis a mérité la mort. Ma peni ni innocent oya salaki. Est-ce que mwana wana mutu atindaki bango basala lisumu? Est-ce que mwana wana mutu asengaki bango yana mukili? A kota na porte wana lokola accident a botama, alors malédiction oyo il fallait ekwe ya likolo ya Betsheba, ekwe ya likolo ya David, mwana wana ayeko subir yango. Lokola pe azalaki mwana, lokola pe azalaki mwana, atelemaki te po a réclamer, aloba na Nzambe. Nzambe zanga ite, nga naza innocent. Naza innocent parce que ngate mnatinda ki tata na nga na mama na ngai ba kuta na relation wana. Nga na ye na mukili na accident wana. Nzambe nga naza innocent. Mwana wana il fallait akota na supplication wana. Il fallait aller la ta Nzambe. Nzambe yoke la ngai parce que nga naza innocent. Bangonde batu mutu basali mabe. Mais lokola azalaki mwana, akoka ko saisir état ya souffrance na été. Akoka ko saisir liwa na été. Pourquoi? Po azalaki mwana. Mais soki azalaki na âge moko ya maturité, soki azalaki mutu oyo akola déjà, akomaki na ba âge moko ezalaki avancé, naza sûr et certain mwana wana alingaki asosola état raison ya pasi na ye et puis ya souffrance na ye. Mais lokola azalaki mwana mukie, moyen asosola état ya souffrance na ye ezalaki te, po azalaki mwana mukie. Mais bien aimé, soki azalaki mature, azalaki na âge moko ezalaki avancé, tango azobela alingaki asosola ete eta oyo ya maladi na ye euti na nzela ya tata na mama, mwana wana alingaka supplier Nzambe pe apo atalisa Nzambe innocence na ye. Lokola azalaki mwana, moyen a déclaré combien de personnes bazaba innocent? Combien de personnes bazaba innocent? Bien aimé, les soumou ya tata na mama, yote mutu salamu. Yote mutu salamu. Au lieu bango ba subir, ba makambo bango ba luka, ba makambo bango ba kenda kokotela,
ba code ya o bango ba lukaka, ba pratique compliqué o bango ba salaka, ba cri diabolique o bango ba salaka, ba réunion ya butu o bango ba kotaka, ba likelemba o ezala compliqué o bango ba kotaka. Yo étant que innocent, bango ba kufa na ba âge moko avancé, ba kufa na ba âge ba 90 ans, ba 100 ans, ba âge na ba umela ki na mokili. Bango baebi ko subir eloko te, mais yo étant que innocent, lokola o côté la ki na porte wana, lokola accident, ozo subir yam. C'est pourquoi te pona ba parenté, te pona tata te, te pona mama te, mais porte nini o yo côté là. Quelquefois na vie, koza lokola mwana ya David te. Parce que mwana ya David azalaki na âge moko ya bomwana. Et tant que mwana asosola kite état ya souffrance na ye. Mais il faut to kota na état moko ya maturité. Parce que même les Bible solo batangu mwana azamuke bazo pese miliki. Mais tangu azo koma mko ba pese mikuwa. C'est-à-dire quoi? Vie eza na ba étape. Et ça na makambo mususu zala ko comprendre na ngote parce que zala ki mwana. Mais lokola okoti na étape moko ya mikuwa, okoti na étape moko ya maturité. Bien aimé, il y a de certaines choses, il faut fanda au réfléchir, au comprendre porti nini oyo yo kote la na mokili. Porte ni no côté la mokili. Ba innocent baso souffrir. Ba innocent baso lela. Ba innocent baso commis tout na ba question jour et nuit. Pourquoi kakanga? Pourquoi kaka famille na biso? Pona nini kaka biso? Eye la kaka biso. Bien aimé, il faut obima. Na âge ya immaturité, au côté na âge ya maturité, c'est-à-dire au comprendre au sosola porti nini oyo côté la kana mokili. Mwana o David abota ki na Betsheba, akota ki na porti moko zala ki porti ya adultère, akota ki na porti moko oyo zala ki David auta ko tangisa makila. À côté qui n'a porte moko il fallait pas côté mais quand la côté là qui n'a porte wana aza victime. Combien de personnes passent ba victime? Batu mingi bazo souffrir. Basala ba maladie moko oyo ezanga explication. Batu mingi bazo souffrir. Bazo passer ba état moko ya vie oyo eza très compliqué. Au mona mwana 30 ans, au confondre aux PC 50 ans. Batu mingi bakoma dépasser na vie. Otale boisaka na 40 ans, mais ozo pesa ye 60 ans. Combien de personnes bien aimées, ba fina bango ezana kati ya ba trouble. Combien de personnes, ba fina bango ezana kati ya bitumba. Mais afandi na bitumba wana et puis azo comprendre de te pourquoi nga fina ngeza na bitumba parce que ozana âge moko ya immaturité. Na lingo kota na âge ya maturité. Olongwa na âge ya bomwana, okota na âge ya maturité, c'est-à-dire âge ya maturité ezali âge ya batu oba koli, ya batu oba zo sosola etana ye. Bien aimé, le spirituel ezali plus fort que le matériel. Via batu mingi eza ya kokangama. Au côté là qui n'apporte nini. Au mona le mususu au kota ka na porte moko tatana mama ba grabandoki, ba grabachor. Bandoki pena oya propre. Ba sukola bino na makila ya batu. Bandoki wa ba sukola bino na mikuwa ya banyama. Au côté là na porte moko boye. Bien aimé, na porte no kota et complica vina yo. O komplika vina yo. Vina yo kota na bulu yeke. E kota na bitumba o eza sérieux. Na linginde o soso la porte nini yo kote la. Porte nini yo botame la. Tata no azalaki nani. Mama na yo azalaki nani. Pona nini bitumba na famille na bine umela akaka. David yewanati. Azo prier, azo bondela, mais rien ne change. Et loko moko te sala ko changer la vie à mona na ye. Et loko nini oyeso bloqué malgré prière, malgré intercession. Mais loko nini oyeso bloqué oyeso sala ete makambo fungwa mate na vie na yo.
Alléluia. Bien-aimé, dans la vie, il faut être prudent. Camarade nyo sauté, aza camarade. Mouninga nyo sauté, il faut ozalanaye. Il faut être très prudent. C'est pourquoi, na lobaka, ata soki na miso ya molimo, de saisir des choses spirituelles, mais quelque part même na miso ya moto ko saisir. Ezana batu mususu bapesaka solo nzoto sakanati. Solomo ata sukoli ata tie parfum misolo esila bate. Babulum se basina ba sorcier ya banduki. Mutu mususu soki okoti na ndaku na ye. Desordre lokola zandu. Net batumoko bauti bakota ki zandu 8 heures. Siko ekomi 17 banduko kanga zandu. Surtout ba zandu na biso e Afrique. Okoti na ndaku ya mutu ndaku ya mutu. Desordre compliqué. Tala babiloko mususu ba desordre mususu otomona kana miso abo moto. Ezali ndenge via mutu na kati. Ezali ndenge famille waneza. Ezala ba famille mususu ba fanda na ba désordre. Fandi mususu ba bundaka bitumba. Yo sikonde ko mwasi ba opeso conseil monika fino kino kote yangwana. Il faut faire attention. Porte nini au côté là. Porte nini yo au côté là. Le pauvre innocent mwana David azala innocent. Mwana bato akoti na mokili na porte moko ezala très compliqué. Et porte wana botamile porte ya David na Betsheba. Et puis na relation moko ezala très compliqué et compliqué vie na ye. Via batu mingi ezana complication ezana moto pokota enda wanganga. Via batu mingi ezana complication ezana ngote po yo osimbaka kisi. Po yo osalaka likambo. Osala eloko tozana innocent. Oza innocent. Mais bima na âge ya immaturité. Koma mature. Kola, sosola, ba makambo oyo ezobundisa fina yo. Pour soko sosolite ato pri ato bondeli. David a priaki. David a lalaki na mabele. David a gênaki. Mais situation est changée. Combien de personnes bazo gêner, bazo prier, bazo baluka. Mais l'eau bazo changer. Il faut d'abord comprendre porte ni no côté là. Il faut d'abord comprendre source na yo. Pourquoi porte ni na côté là. Ba parents na ba sala ni. Et loko David il fallait ça d'abord à comprendre porte ni mwana o ya côté leli. Et loko il faut to saisir ya mwana. Obala mwasi moko boye ayo kakati. Soko landelie famille na bango baza bongo obala mobali mobe ayo kakata komplika ka fina yo soko landelie famille na bango mobimba baza bongo porte ni no côté là oza innocent nous souffrir ba innocent bazo souffrir tolingi to prier ensemble toza kaka na 20 minutes ya prière to bonde ensemble place oza bien-aimé na lingo prier ensemble. Naningo fanda osala réflexion, o réfléchir. Kota na profondeur ya makanisi na yo. Bandota la vie na yo, bandota la vie ya oaza liboso na yo, bandota la vie ya oaza na sima na yo, bandota la ba vie ya baleki ya bayaya, oyo baya liboso pe na sima. Siko bando zonga, bandota la parcours nini bosali et banda ko réfléchir parcours ni ba para basala ba misusu ba lesa bango ba mpesi ba misusu ba lesa bango même ba kaka ba misusu bien aimé na butu balala ba binela bango pa ba para ba binela ba loka bango ba misusu ba tia bango na ba liste ya likele ba liste ngo zali kaka pona bango basani ba lokama lelo to yito prier nzambe to yito bonde na nzambe. Nalingo kota na âge à maturité. Obima na âge à kibo mwana, kota na âge à maturité. David a prié ki pona mwana na ye a gena ki a baluka na madele ni mwana na akufa. Banda kazo continuer ko prier mwana zo continuer ko souffrir. Banda ko continuer ko prier mwana a ye ko kufa. Oko geni, oko baluka, oko lela. Mais ce qui n'a nos solité porte nini oyo côté là. Sous ces années, tous on a na source pour réfléchir.
afin que tu vas briser des choses profondes. Batu mususu bazwa ba chance na bango batiango na kati ya libuka batuta yango na libuka bafia batu mingi eza na kati ya babulu yeke tozonga na source to comprendre les racines source ya problème. Amen. Alléluia, amen. Oh, alléluia, amen. Alléluia, amen. Oh, amen. Alléluia. Oh, alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Amen. Alléluia. Oh, azali awa. Yesu azana beso. Bien-aimé, nalingi obondela Nzambe. Nalingi prier le bon Dieu. Obondela Nzambe. Alléluia. Bando ça la réflexion ya fina. Banda encore ko réfléchir. Bando tala oya landayo. Oya zali boso na yo. Bando tala parcours ya fina yo. Bando tala bitumba oyo e résistant na fina. Pourquoi kaka yo? Bien aimé, bitumba mususu pe o tala bwele ko azana simano aza bien. Yaya o azali boso na yo aza bien. Mais peut-être mobali oyo bala. Okenako bala, okenako sala pacte moko, okenako sala alliance moko na makila moko ezana ba problème. Donc mobali wana amemela ba problème ba souci na vie. Bien aimé, bando réfléchir. Place nini problème na ngezo uta. Songi sa makanisi na yo. Pendant ko songi sa makanisi na yo, bando kota na prière ya combat. Tala bien aimé. Bien-aimé, prière ya combat basala kamwe ya kufanda te. Alléluia. Prière ya combat basala kamwe ya kufanda te. Mais prière ya combat basala kamwe debout. Place au sa au télé ma bien-aimé. Bando bonde l'ensemble. Bando prier le bon Dieu. Alléluia. Bando bonde la pona porte ya entrée oyo côté là na mokili. Topona tata te, topona mama te, topona bakoko te, topona famille te, topona kombo ya famille te, bakoma musu ya famille to lata bien-aimé et koma bitumba na biso topona yango te. Bien-aimé, bando prier les ponts, bando ponde la pona porte ya entrée au côté là na mokili. Banda ko prier oso briser, oso ba ete ce qui souffrance nangai, ce qui bitumba nangai, eza na porte on a côté la kila mokili. Ezali mama nangai, ezali tata nangai, ngana innocence nangana so souffrir, oso ponde la le bon Dieu, ozali bani ko si délié, banda ko si délié, bando prier le bon Dieu, bonde la nzambe si ko zali, bando bonde la nzambe, bando prier le bon Dieu, alléluia, bando prier le bon Dieu, bando prier le bon Dieu, ba problème monsieur Zolanda biso bien-aimé, ezali kaka porte auto côté la kina mokili, mama na bino akufaka na crise, yana yo ayekufa na crise, yano mususu ayekufa na crise, esali ete yo posala ba symptôme ya crise, peut-être comment koloba ete lokola esala héréditaire ngape na akufaka na crise. Bien-aimé, bandako brise toso bonde la nzambe, na lingina mona mutu moko aso prier bien-aimé, na lingina mona mutu moko aso le la nzambe na ye, na lingina mona mutu moko aso bonde la nzambe na ye. Bien-aimé, tout ça na tamingite ya prière, na lingina mona mutu moko aso prier, na lingina mona mutu moko aso bonde la le bon Dieu, kota kati na prière, bando bonde la nzambe, bando luka nzambe na yo, hallelujah. Bien-aimé, porte nini yo côté là, porte nini yo côté là na mokili, oso reconnaître innocence na yo, bando kota na kacha prière, bandako intercéder le bon Dieu, bando lele la nzambe na yo, bando lele la nkolo abomoi, pona libota na yo, pona vi na yo, bamakambo ekanga yo, bamakambo ezo
bundisa yo, ozo pondela nzambe. Bien-aimé, malgré innocence na yo, o tangisa maya miso, bando prier le bon Dieu, alléluia. Bondela nzambe na yo, bondela, alléluia. Priez nzambe na yo, bondela nzambe na yo, alléluia. Tozo pondele siko tozali, alléluia. Ozo priser ba réalité nyonso eza spirituel, ozo priser ba parole nyonso eza négatif, ozo priser ba cérémonie nyonso eza maka na innocence na yo, ozo priser toutes les réalités qui est spirituel. Ce qui parfait ou tina ngamba mobali ou ya mwasi na yo, ozo priser yango, ozo kwesa yango, ozo priser yango par le fait de l'esprit, alléluia. Ozo bondela nzambe, moto na nzambe, eba na ko localiser ba esprit nyonso eza familial, le fait de Dieu, eba na ko localiser ba réalité nyonso eza spirituel, ou eza kati na famille, ozo be la moto nzambe, eba na ko localiser yango, le fait de Dieu, eba na ko brûler, le fait de Dieu, eba na ko détruire, le fait de Dieu, tozo bondela moto nzambe, bondela nzambe sikozali, alléluia. Alléluia. Tozo prier le bon Dieu. Tozo prier le bon Dieu. Tozo prier le bon Dieu. Bondela nzambe na yo. Bondela nzambe na yo. Alléluia. Priez. Alléluia. Il est merveilleux, Jésus. Alléluia. Bondela nzambe na yo. Bondela nzambe na yo. Bondela nzambe na yo, alléluia. Ozo briser, ozo be la moto nzambe, le feu de Dieu. Eba na ko localiser milimo famille. Eba na ko localiser des paroles négatives et la prononcer na famille. Moto nzambe na ko tumba yango. Ba réalité nyonso eza compliqué. Oye kanga ba leki, oye kanga ba yaya, oye so compliqué libota, bien-aimé. Ozo prier le bon Dieu, ma réalité spirituelle est compliquée, alléluia. Tozo pondela, tobe la moto ensemble, et ben nako localiser en le fait de Dieu, et ben nako kita, et ben nako brûler, et ben nako détruire toute réalité qui est spirituelle, et ça la consumer, alléluia. Priez le bon Dieu, pondela ensemble na yo. Bondela nzambe na yo, priez, bondela nzambe na yo. Alléluia, oh Jésus. Alléluia. Oh rabada shenda marakuru bara santa rababa. Oh, bandako poya ba réalité spirituelle et négative. Bando poya yango bien-aimé. Bando réclamer droit na yo pa ina nzambe. Alléluia. Ce qui mwana David a salaki angote parce que a salaki mwana. Mais yo aussi au côté na âge à maturité. Bando poya ba état nyonso eza négatif. Bando poya ba makambu nyonso o eza négatif. Bandako poya yango et puis bandako briser yango par l'autorité de Christ et Jésus. Ekweya au nom de Jésus. Alléluia. Oh Père éternel, alléluia. Oh gloire à toi Jésus. Gloire à toi Jésus. Alléluia. Oso prier pour la moisi na yo bien-aimé. Oso prier. Alléluia. Oso prier pour la moisi na yo. Oso pondre la nzambe pour la mobali na yo. Oso pondre la pona bango. Il y a des réalités spirituelles qui est compliquées, bien-aimé. Oye ko utape pa ya mwasi na yo kote libo moi na yo. Oye ko ute pa ya mobali na yo e kote li vi na yo. Banda ko intercéder pour na mobali na yo. Bandolo ba ete ba réalité spirituelle. O na yebeli mutute na makolo soki démocratie e kotati na sorcellerie et pa inangai démocratie à sorcellerie ezalate. Nazo briser toutes les réalités qui est spirituelles que le fait de Dieu est localisé ma porte d'entrée nyonso et localiser yango et puis détruire yango et tumba yango au nom de Jésus. Alléluia. Gloire à Jésus. Gloire à l'agneau. Nous t'adorons le roi.
Nous t'adorons les vivants. Alléluia. Tu es merveilleux, Jésus. Jésus, notre roi, est merveilleux. Au bon de l'ensemble pour la bonne. Au bon de l'ensemble pour la vie. Au bon de l'ensemble pour la vie à Pananayo. Au bon de l'ensemble pour la vie à moi si à mon palinayo. Au prier les bons dieux. Porte mon côté. Et kokota porte mon côté qu'on a accès à vie nayo. Ni nangamba mon bali ni nangamba moi si nayo. Alléluia. Au bon de l'ensemble nayo. Au prier les bons dieux. Au bon de la Alléluia. Il est merveilleux, grand Dieu. Il est merveilleux. Jésus est vivant. Jésus est vivant. Bon de la, bien-aimé. Alléluia. Bon de l'ensemble. Alléluia. Alléluia. Gloire au Seigneur. Il est merveilleux. Osons briser ma réalité spirituelle. Osons briser à mon bien-aimé. Ce qu'on soit lichette, soit ta lichette. Ce qu'on soit marteau, soit ta marteau. Ce qu'on soit moto ensemble localisé, moto ensemble localisé. Bien-aimé, banako briser, ba esprit nyonso. Oyo ba kota na fina yo ba soit démocratie, ba ya pas déranger fina yo. Bien-aimé, osons refouler bango. Ozo tinda bango bisika bisangi boboy. Ba kite fi na yo, ba kite fi ya bandeko na yo, ba kite fi ya libota na bino, ba zala musika ya bana na yo. Bien-aimé, ozo prier le bon Dieu. Alléluia. Ozo ba ete ngai na okufa te lokola mwana David. Ngai na okufa te lokola mwana David. Mais ngai na sana âge ya maturité. Na telemi na zo réclamer ba droit nanga. Banda ko réclamer ba droit na yo. Ozana droit ya ko vivre. Ozana droit ya ko kende liboso. Ozana droit au prospérer. Bien-aimé, to ponaka porti o te poto kote la na mokili. Oponaka mama wana te, oponaka tata wana te. Moi si oko pona ye, bien-aimé. Moi si oko kiko pona ye, mais tata ba ponaka ete, mama ba ponaka ete. Bien-aimé, oso bonde l'ensemble, oso prier, bonde la, bien-aimé. Na lingina mona mutu moko wa bonde l'ensemble na ye. Priez le bon Dieu. Priez le bon Dieu. Toso prier ensemble na biso. Alléluia. Bando bonde la pona vie na yo, bien-aimé. Bonde la pona bomo na yo. Yaya soto prier pour la vie na ote. Ezala mutu mota o bonde la pona passe tout ça motema na yo. Ezala mutu mota o bonde la na place na yo. Ezala mutu mokota o kota la motema na yo. Aye ba faiblesse na bino. Aye ba bitumba na bino. C'est pourquoi il faut prier pour la vie na yo. Yesu azalaki nzambe, malgré azalaki nzambe, mais azalaki na besoin ba disciples ba prier ensemble longo na ye. Yesu azalaki na posa ke mutu pe abonde la kati na ye. Il faut prier pour la vie na yo. Il faut intercéder pour la vie na yo. Bado ponde la pour la vie na yo. Ponde la pour la vie a bana na yo. Ponde la pour la vie a moi si pe a mopali na yo. Na ngina mona mutu moko azo prier place aza. Bando prier, bandako briser, bamakambo elelisaka yo, bando pondre la pona caractère à mobali na yo, a changer au nom de Jésus. Bando prier pour na caractère ya moi si na yo, a changer au nom de Jésus. Bien-aimé, prier les en puissance, prier les en puissance, et ça n'a locomotive quoi la prière. Bien-aimé, c'est pourquoi bonde la ensemble na yo, prier les bons dieux. Alléluia. Priez les bons dieux, tous ont brisé ma porte nyonso to côté la ka. Ba réalité spirituelle, ba combo auto soit ba famille, tous ont brisé ma réalité spirituelle nango. Et quoi ya ezala nul sens fait au nom puissant de Jésus. Alléluia. Oh, gloire à l'agneau. Gloire à l'agneau. Oh Jésus. Alléluia. Il est merveilleux. Notre Dieu vivant. Notre Dieu est vivant.
Notre Dieu est vivant. Alléluia, alléluia. Il est merveilleux. Il est merveilleux, il est merveilleux, il est merveilleux. Alléluia, il est merveilleux, il est merveilleux, il est merveilleux. Jésus, Jésus, il est merveilleux. Bien-aimé, ça la prière autorité. Yoka. Yoka ngai bien-aimé. Yoka ngai bien-aimé. Alléluia. Et ça la mutu moko ta okota likambu na yesu ki za nzambe te. Et ça la mutu moko ta okota likambu na soki yesu te. Oui, kaka yesu okota likambu ya famille na yo. Eza kaka yesu. Eza kaka yesu okota likambu na yo bien-aimé. Eza kaka yesu bien-aimé. Alléluia. Alléluia. Obele yesu okota likambu vi na yo. Ezaka yesu okota likambu vi na ngai. Alléluia. Ezaka yesu okota likambu vi na ngai. Ezaka yesu okota likambu vi na ngai Henri. Kaka yesu. Bien-aimé, kaka nkolo okota likambu vi na yo. Makambo elelisa o mingi. Kaka yesu okota likambu vi ya Henri. Alléluia. Makambo etangisa na maya miso. Oh Jésus. Oh Jésus kota likambo na ngai. Kota likambo famille na ngai. Kota likambo na ngai Yesu. Alléluia, il est merveilleux. Il est merveilleux. Jésus est merveilleux. Moninga malamu ezaka Yesu. Moninga malamu ezaka ka Yesu. Ezaka Yesu. Yoka bien-aimé. Et si kozali, alléluia. Otomba loboko na yo à droite. Ozo sakola pona année 2020. Oloba ete lokola nzambo permetaki na kota na année 2020. Ezala année na ngai ya réussite. Ezala année na ngai ya avancement ya prospérité. Mbula oyo na olela te. Mbula oyo na okufela te. Mbula oyo nzamba kota likambo na yo. Mbula oyo maya miso na yo oyo etanga mbala mingi. Nzamba pa musa yango. Mbula oyo mutu moko to azolanda ngai akufa te na epidemie. Ni na famille na yo ozo pondela nzambe ozo prophétiser pona mbula oyo. Alléluia. Tokoti na porte moko ezali ya 2020. Porte moko très compliqué.
porte moko ya année oyo eza na bitumba. Tant tokoti na mois ya mars, bien aimé, mokili basantaki angoisse. Mokili ezalaki kolela. Ezalaki porte moko ezalaki compliqué et terrible. Ozo prier, ozo sakola pona famille na yo. Alléluia. Loba ete Yesu kota likambo na nga mbula oyo na silisa yango na kimia. Bondela nzambe siko zali. Alléluia. Priez le bon Dieu. Oh rabada shenda marakuru bara santara baba. Bondela nzambe bien-aimé tozo suksa na biso. Priez le bon Dieu. Alléluia. Bondela nzambe siko zali. Oh priez nzambe na yo. Oh bondela nzambe na yo. Bondela nzambe na yo pona mbula oyo bien-aimé. Mbula oyo tokoti na porte moko eza très compliqué porte ya mois de mars. Ezalaki porte oyo sika ba séjour de mort ezalaki ouvert. Bien-aimé, monde est tellement menacé. Alléluia. Oso prier pour la porte oyo ke mbula olo kwa na kota kiango na so bima yango au nom de Jésus. Na mona 2021. Bado prier le bon Dieu. Alléluia. Alléluia. Oh rabada shenda marakuru bara santa rababa. Alléluia. Tombola loboko na ya droite bien-aimé. Mando soit possession ya journée à l'élo. Banda ko soit possession ya journée à l'élo. Oh, soit possession à journée l'élo. Alléluia. Banda ko soit possession à journée à l'élo. Oh, lo ba ete journée l'élo pesa melingana ndako nanga. Journée l'élo pesa melingana bana nanga. Bisika nyonso na kokota na kopima. Alléluia. Banda ko soit possession ya journée à l'élo. Banda ko soit possession ya territoire ya journée na yo. Oh, soit possession ya mipepe, ya oxygène. Oh, soit possession ya mayo komela. Oh, soit possession ba territoire esika okokota bando ponde la nzambe na yo le vivant Israël azale longo na journal lelo kaba jeudi lelo la maboko nzambe za la jeudi na yo soko kozaba transport public ozolo ba ete nzamba bomba yo contre toute réalité qui est spirituelle nzamba épargne na ba danger bando ponde la pona journée lelo bonde la nzambe na yo bonde la bien-aimé priez le bon Dieu. Alléluia. Bondela nzambe pona mukolo lelo. Bondela nzambe pona journal lelo. Loba ete za la journée na yo. Loba ete za la mokolo na yo. Bien-aimé bandako loba maloba pona mokolo lelo. Eza la jour ya jour na yo. Moye pesa melanga. Mo pepe pesa melanga. Oxygène pesa melanga. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alléluia. Gloire au Seigneur, alléluia. Et si que ça lui peut remettre ma beaucoup non à écran à téléphone, on a prié pour na mutumoko, na ina bonde la bien-aimée, na c'est la prière moko ya clôture, alléluia. Dans le nom puissant de Jésus. Na eko bonde la pona ndeko moko azolandanga. Ya ona sengi kimya na yo et accompagné bandeko nyonso bazala ki connecté na nga na kati ya prière. Bazala béni au nom de Jésus. Journal lelo za la journée na biso ya kimya. Butwa lelo nzambe to kabia ngona maboko na yo Seigneur. L'ennemi azana pouvoir tia kokota na ba porte ya bandako na biso. Bomba biso na butwa lelo na scène présence na yo. Miso na yo mona libota oyo. Miso na yo mona biso nzambe. Le nom de Jésus est à la protection abisso. Le sang de Jésus est couvert ndaku ya ndeko mama ndeko mobali. Le sang de Jésus bomba pana na biso. Mokolo lelo ezala mokona biso na kombo na Yesu. Yawe sala mabongo. Lolenge biso basali na yo pe bana to bondele pai na yo kolo miso na yo e mona biso na butwa lelo pe na mokolo lelo na kombo na Yesu pe to betele suma boko makasi. Ok, gloire au Seigneur, to pamboli nzambe oya bandaki na biso lokola alpha pe asuki na biso lokola omega. To pamboli nzambe makasi pour la présence na yo, merci beaucoup. Merci pour la participation na yo. Merci na bandeko nyonso oyo balandi biso na musika pe na pembeni. Merci na bandeko oyo baza na Brésil. Na bandeko oyo baza na Paris, ba oyo baza na Manchester, ba oyo baza na Luanda, ba oyo baza na Paris, ba oyo
baza na Belgique et bisika nyonso na Londres. Nzambe a pambola bino. Tokutani na mukolo ya lelo na 23h30. Bien aimé, tokotika te jusqu'à ce toko traverser année 2020, année à bitumba. Tokutani na 23h30. Que Dieu vous bénisse. Ezala Kingai, votre pasteur, le docteur Henri Cephas, à partir ya Belgique na Liège, na lela bino fort. Zamba pambola bino, putu malamu.